Ma Bible dit, tu es le chemin, tu es la vie, tu es la vérité. Nani oyo alanda yo abunga nzela? Azali te. Yango ngai nalobi, nakolanda nzela mosusu te, nakolanda kaka nzela na yo Yesu, nzela oyo ekosaka te. Aleluya. Nzela mosusu te nakolanda, bobele se nzela na yo. Nani alakisanga nzela ya solo? Bobele yo. La vie, la vérité, le chemin, mosusu te se yo Yesu. Nzela oyo ekosaka te se nzela na yo. Baye batalelaka yo bayokisama soni te. Papa ya borphelin, bana bitike, mosungi ya baveuve, mobikisi oyo asekola ngai liboso ya banguna na nga, alongola nga na maboko ya bayini banga. C'est avec assurance nakoyemba, Yesu azali lisungi na ngai, lisungi oyo ezangaka te na ntango ya pasi. Olobi na ngai, natie liboso na yo banzela mibale, kufa mpe bomoi. Kasi olobi na ngai, mpona bomoi. Naye kososola ete yo nde ozali bomoi. Nzela na yo eza nzela oyo ezopesa vie. Nzela na yo eza nzela oyo toza na assurance ya avenir na biso. Oh Jésus, nzela mosusu eza te, bobele nzela na yo. Alleluia. Nzela mosusu te nakolanda, bobele se nzela na yo. Nani alakisanga nzela ya solo? Bobele. Ozomela yo omela. Kasi nabandi sikoyo, namela ata moko esila, après on verra. Nga so namoni bo apeti ezala nango vraiment te, nazalaka na mposa namona monoko boye, namoni bo nayoka bien bando ye naosepelaka. Koya yango banda na ya oyebi lelo bo babengi ngai ayebisinga baso owumeli le. Kasi nawumeli nabi o nawumeli te abi o osali deja ba 6 mois te nabi oui. Oyebi te nga mpona calcul abi o 6 mois mpe na poto. Ebongo 6 mois ebele. 6 mois mpe ewumelaka te. 6 mois mpe ewumelaka te ko, oui, oyebisi ye bien eya lingi ozonga kuna. Abi na nga nawumeli, amoni 6 mois wana ma tozali chaque jour na ye, tozala chaque jour na ye, 6 mois c'est trop. Aloba bongo nde. Nga mpe oh 6 mois nazomona lokola naseka ba un mois, 6 mois mpe. Nga kuna omwana yo oseka ba quelques semaines. 6 mois ewumelaka te. Omoi te naza no appétit kolia eza te, nazo comprendre te mpo nani appétit kolia te. Donc naomwaka nde naza noka notuka kaka bien moko boye. Yo moko olinga kolia no te, na comprendre ke olinga kolia te. Bon, nalingi eloba oyo esenga makambo mama. Donc natali kote wana, nakopesa ye 250 moko wana. Ah bon? Napesa ye 250, aso mwa bale na ye na loso na ye na kafe na ye. Osepela ya chéri, oyebi ndenge esala mama bien. Chéri, oyebi ekosala mama bien moko e. Nayebi ke olingi ngai, mais ozonga mosala, chéri. Non, ozonga esala problème te, kala te. Banda na ye apa 6 mois, 6 mois déjà. Non, nazoki mwa quelques vacances moko ya vite fait, hein. 6 mois, chéri? Oui. Ezalaka nango mpe na poto. Eza nango ata ba 8 mois mpe okozwa no vai nango. Oui, tellement na travaille tellement trop, bavacances ndenge elekaki trop, nazokende te, nazobomba ngo kaka, naobomba, ekomi en vrac. Ya chaque année ozokende te. Voilà, nazodéplace te, naobomba ngo kaka, naobomba, naobomba yango, omona evandisinga boye te. Mino ndenge poye shoko ozowela ngai na kemba, omona kwani oza na posa oyo banokitaka na se, okende otambola tambola pampa. Oyebi oza na raison, so natika mpe ngambo na ndako na kozala mwa okosanuye makasi. Yango fo kala te na. Nde na olinga mwana wana, non, azala prince ou princesse. Oh, ya solo wana. Je te jure. Chéri, ngai tobota mobali. Mobali te, Nzambe nde apesaka mwana, soki ya mwasi aye. Kasi na ndosenga na yo mobali, na ndosenga Nzambe apesa mobali. Apesa mwasi. Bango nyonso baya bana, chéri. Namoni. Mwana mwana mwasi azobima na parcelle oyo. Chacha. Eh, Chacha. Mama bango azogangele ya makasi. Chacha, la fille unique ya mama wana te. Ah, tati non non. Abotaka mwana moko wana Jessie. Ah, ah. Yango babengaki Chacha Charlotte, aza na deux prénoms. Bana poto. Nalingi te mwana na nga azwa comportement wana. Non. Ye mwasi ameki na beti mbata. Moni mabe na biso baafricain toye awa na poto awa. Bozopesa bana ba laisser aller. Azwa éducation ya Congo. Mwana meki fimbu alali nzala. Bakoka te. Akoka te te amutu amakili ba congolais. Eh bakoka te, bana baza na makambo na bango mokongo. Mwana mpe azobude aye na copain na ye, copine na ye na devant ma, mais non, nga na kobeta yo devant moto. Bebe kosala boye te. Biloko nalambi bien, chérie. Mais olambaka bien. Namona olambaka te, somona mama na biso. Eh mama na ngai bolamba. Ah, lamba bien. Mangani. Ah non, mama wana bolamba. Ti lelo namona mutu akokana na ye te. Eh, na moi mokolo na voyage na oke kuna olambela cette fois soki Kinshasa po azalaki ntango tosali makambo ezalaki te, oyebi mama azalaki te. Si si, wana raison. Azoya tento nayebisaki azonga Kinshasa, alonga kuna baequateur kuna ya Kinshasa. Bobelisi nzela na yo, nani alakisanga nzela ya solo? Bobele yo. La vie, la vérité, le chemin, mosusu te se yo Yesu. Nzela oyo ekosaka te se nzela na yo. Bayebatalelaka yo, bayokisa masoni te. Papa ya borphelin, bana bitike, mosungi ya baveuve, mobikisi oyo asekola ngai liboso ya banguna na nga, alongola nga na maboko ya bayini banga. C'est avec assurance na Merci. Esse homem não é esse que eu te falei, quando nós estávamos conversando, eu te falei, tua vi, minha irmã, tua vi, estava falando, juro, até mentir. Não tá aqui, cheguei. Mas, diz que eu cheguei aqui, minha irmã. Como é que ele se comporta contigo? Até tu me bater, que eu não vou lhe deixar porque tem mulher. Só me leva assim, viemos assim. Ou vamos, aqui não chama terrain. Ô, Júlia, vamos no terrain. Quando me leva aqui, comemos, bebemos. Se dá para ir no hotel, vamos ir no hotel. Mas não tem casa para me levar. Sabe onde que ele mora? Não sei, ele tem falado só que tá no processo do divórcio com a mulher dele. É sempre assim. Tá te mentir, eles são sempre no processo de divórcio. Desde que eu comecei a me falar que processo de divórcio, vou divorciar, vou divorciar, ele falou, me alugou um quarto que eu vivo. Ah, c'est très, é muito bom, mas não dorme lá. Só vem, vai me levar aqui, vamos ir no quarto. É, Júlia, tem que ir, amanhã vou trabalhar, tá aí. É, mãe, pardon, já tô aqui na Europa, é? Tá a ver como ele mora casado. Vou ficar só com homem casado? Ficar com homem casado não é bom, sabes por quê? Porque só vão ficar lá, se ver na rua, assim, assim, assim. Não vão ter, tipo, como é que se diz? É, um bom relacionamento. Sim. Mesmo respeito. Não posso me levar na minha família. Não vai dar, porque ele já é casado, já conhece uma outra família. Minha irmã, pode me deixar. O que é que tu o que é que tu conta fazer? Não, Tá vou lhe com deixar. essa. Ei, já tô aqui na Europa, minha irmã. Já tô aqui na Europa, vou lhe deixar. Será que ele te dá dinheiro, cuida de ti, não sei o quê? Essa roupa que eu tô com ele, peruca de que eu tô com ele, sorte que eu trouxe as minhas perucas. Mas já me mandou chamar aqui, minha irmã. Já se encontramos. Você tem que me dar as pistas. Já cheguei aqui. Vou te dar mais pistas. Sim, você tá aqui muito tempo, eu tô aqui agora. Ei, Não tá se vindo. preocupe. É azul. É, muito tempo, muito tempo. Agora, agora. É, muito tempo, é. Vai vir tabango. Isso é, bazo ko. Tá bom, é uma bende. Non, bazo sa, bazo chauffer. Ah, o moni, oui, oh, pas marginal. Donc, na biso awa ntabangulu. Donc, attends, pas mais ya mino, hein. Awa, au moins, au jamais ko mona poma mino awa. Ye ya famille na ngai. Tokoli na ye ensemble, tosakana ne donc tosakana donc tokoli pe ya boye na babala moko donc ndako Oh. lupango na biso, lupango na bango. Na Angola. Ah ben oui. Eh, na Luanda. É minha família mesmo, da mesma rua. Tua família? Ah, bem, oui. Oh. Brincamos junto, donc, bom dia, boa tarde, donc, oyebi yango. Você fala à toa, é? Quando tu fala que é minha família, quer dizer, nossa casa era assim. Tu vai assistir televisão na casa de ta vie. Donc, família, é? Non, mais c'est bon. Donc, nga mpe na portugais, hein? Yo bitch. Mais yebisa nga kama na portugais. Elle fala português. Chérie nango. Ele fala português. Tala, bato mpe baza wa. Entende só um bocado, Ah, to na terrain, hein? Bato mpe baza donc baota biso que ta Julia. Tala. Obi. E fala yo ozalaka muito. bacamarade moko ya portugais oke boye moto eta validade donc Da forma que ele veio aqui, daqui a pouco tô e minha mulher tá me esperando. Ole epoko yo mpe nalobi ke ndenge oza awa tozolia tozomela. Mais toza na France awa, mambo ya lingala yango te. No nosso país não falamos francês. Vamos aprender aqui. Sim, estamos aprendendo Ah. francês. Nabi nabi Julia, yo mpe ezaka na mwa tendresse ko, chéri, s'il te plaît. Oza camarade na yo, oza mwa tendresse na baluki moke awa. Kiti nanga ezalaki wapi? Ezalaki awa naye boye edepesa awa. Não, porque você está conosco, né? Wana biso awa. Tchau na katikati. Abe oui. Boye moto akozwa yo te. Sikoyo boye, soki bato bayeba, bayeba nini ke yo mwasi nanga, parce que donc ye avandi kuna, ye avandi kuna, sikoyo ngai na katikati nakoyeba ndenge bakoyeba ndenge Voilà, nini. approuvé yango. Ah, ye pa pauvre, en tout cas Jules. Ndeko na masa bolingo. Sikoyo ndenge ayambi nga boye, boso ngulu ye so na taba ndenge oyamba nga so. Eh? Ye biyamba yamba. Vai venda cabrito. Ye ata okoti na action, ayambi yo. Oh. Kota Carrefour, ayambi. Keta na tabakaste chérie. Ye aza na biso ya portugais, mona biso ta biso kona ile, mona ile ko. Mama eh. Ezoya. Mama. Non, azo chauffer. Yaki nga nazala mosika. Non, c'est bon. Ouais, te. C'est bon, c'est bon. C'est bon, ye bana ndenge na biso. Ye ata na ile. Yango ntaba yango bana totinda ye ntaba na ngulu. Ezoya na chauffer, ezoya. Ye ata na ile ko, moni ye ata na ile ezali komona kino donc Oh, ye tofai azotamona mutu barulho. bikini ko. Mama bosala noki bopesa biso biloko ya kolia. Ye Oh. ezoya ye bikini. Tozalaki ya banda kala mama, banda Te, banda 12 heures tokomaki. Ba mosusu Ezoya. balia avant biso. Ah. Voilà là. Tika biloko oyo eza terrain moko ya tozalaka bien wa bino Masanga mpe ya pio te. Te, eza pio. Yo nde moto oza moto, masanga eza pio awa. Moto akobongisa banini? Bwana gentil te. Ele já tá em cima, deixa eu contar. Hein? Bebeu muito. Quem? Ele é assim. Nabi nabi yoka nabi awa bayambaka to bien, biloko wana te, bayambaka to bien. Ata bayambaka bien oyo baseke Malembe, masanga male ezoya. Aqui eles são assim. Tá vendo? Tá vendo? Essa senhora que tá aí, essa senhora que tá atendendo, pode ser também tua namorada dele. Mais qual é portugais? Voilà, qual é? Essa senhora que sentou com o óculos aí, nome dele é quem? Olha esse manete, né? C'est ata ezobela kamite ngulu. Maman alati manete wana amoni mpe clair te. Ah! Kinai ke esola na yo bato na okende na bango so okende na so ozoya kodefa so ndeni. Eh, eh. Ezoya wana manabi taba ezoya. Ah, chérie, vai lá, vai falar com a senhora. Mpo na amoni mpe clair te na mama wana banda boteleme, mama na alati manete wana aloba nini? Mama clair te nini? Mama bato zani bien atumba te bato. Ba alati manete wana. Mais c'est nini? Mais yo mpe lata manete. Non, ya- Mo biloko olukaki ozomona oyo oni, mais oni oyo taba. Ma senhora Ngulu, também etieni ngulu te. mama mpo olingai tobeta mabaku. Mama etieni ngulu. Voilà. Mama etieni ngulu. Etikali ngulu. Eh, siko ozomona siko taba Mama, pamba. elonga tabo ya kitoko eza mpe Eh. kaka elola yo. Eh. Omoni sikoyo nayebisaki yo ah, taba pamba, tala taba ndenge ye siko ntango ngulu ezoya oloba nini? Te, mama oye na ntaba aza gentil. Ngai naloba mama oye na ntaba aza Bango tu gentil. baza gentil awa na sa zamba Oyo wa. alati manete nde kombo. Ah, tika lia taba bandima yo. Eh, Magabi, Magabi, limbisanga mama. Nga mpe na manete na ngai, Magabi. S'il te plaît, naolia na mobali na nga mpo nayaka na confiance ya bato te. Koyelanga. Magabi Chaka, Makuta, maman, você, même que você tá aí, Magabi Makuta, ouais, je sais. Mais j'ai pas confiance. Nous avons confiance. Jula en zala você. mwasi zala mwasi ya lokumu parce que Essa imãe, munoko munoko pamba. Essa imãe não pode confiar. Ba maman oza confiance na bango te. Não liga, melhor. Kaka saison na ntaba oyebi yango. Sikoyo omoni malembe ngulu eye, sikoyo tala ngulu eye na ntaba eye wapi? Oh. Magabi nga na hypocrite te. Je nasepela no tendance opesaka mwa mobali ana linga yango te. Yango na ye kaka ngamaka na okela. Mais ezali malembe ntaba eye awa ngulu eye awa lia sikoyo yo. Mwasi bilialia oza na semi te. Nana la plaine. Kaka bilialia kaka pamba awa. Ben, on sait le omona nini na Non, trop c'est trop. Non, j'aime pas. Oh, boni boye ko? Eza banga portugais te, baleka na lingala. Songo mlo na portugais. Se não puder falar, esse cabrito não ia vir. Essa senhora não podia trazer cabrito aqui. Portugais yango kutu. Mais soki yo fo na portugais, fo. Nini vamos rezar vamos comer. Seigneur Jésus, merci pour na biloko opesi biso. Natelemi yo mama Gabi na biloko oyo. Ta soko telemi biloko mama Gabi ale yo ozolia na portugais. Tolia yango na kombo na Yesu. Vamos comer isso. Todo espírito dos congolais aqui nessa comida sai. Après. Au nom de Jésus Christ. Amen. C'est avec assurance nakoyemba Yesu azali lisungi na ngai, lisungi oyo ezangaka te na ntango ya pasi. Olobi na ngai natie liboso na yo banzela Sali moko eh. Eh, eh, chéri salo. Oyo okende osolola kuna. Eh, chéri wana te, wana eza ba 5000 wana te. Eh, biso fo sala ye ba 10000, biso fo basala ebandi ba 10000. Eh, osala 5000 ezali te. Te, chéri eza nango bien mais oyo ya 10000 eleki. Il faut mona sala na ya 10000 wana à mon cœur. Eh, c'est chaud. Gâteau ndenge eza na gâteau babi ebima euta likolo. Euta likolo. Mais likolo ezo bazokitisa yango ba milinga ezobima. Eh, mon cœur, il faut bato bakanga. Eh, mama ya TikTok bakokufa Nzambe. Babi 10 000. Eh, 10 000. Na gâteau wana. Eza mosika te, ezaka bakoto. Ezaka bakoto oyo. Chérie, tokende okomona yango 10 000 chérie. Po esala na 5 000 wana te. Faut tozwa sala 10 000. Non, sala na 10 000, bosolela bango, bandimi date na biso wana. Bandimi date wana. Bandimi chérie wa 10 000. C'est chaud. Totikali na problème ya bacameraman. Nayebisaki ngo na cameraman moko wana. Bob. Eh, nani Edo. Edo, Edo Flash. Edo Flash. Edo Flash. Voilà. Auta ba côté ba Lyon boye. Eh, ye wana film bien Edo Flash. Na mona bon, yo muto la senga image, senga image Edo Flash. On dit mais ko moni boza simple, on dirait te ba image ya kitoko ezala kuna na kati. Edo Flash. Yo kadi. Oui. Totikali na problème ya musique. Na gâteau. Musique. Oh, mais c'est gâteau ekita likolo ba muto osala gâteau. Ah, mais eza prix bon te. Il faut tobakisa babai mpo na gâteau, faut tobakisa 150 euros mpo na gâteau. Yo yebisa ngai gâteau na compte na bango. Sikoyo nanga gâteau atie combien? Oui, na compte na bango kaka, mais sikoyo gâteau combien? 3000, babai nanga 3000 gâteau. Donc, 10 000 Mpo wana eza ba étage te. Monte batiaka yango soki nini, soki babenga yango soki nini, soki nini. Ya monene 3000. Gâteau 3000 encore. Ba fille d'honneur. Eh, ba fille d'honneur, il faut tozwa mpe limousine. Ba fille d'honneur na limousine. Sikoyo musique olobi combien? Musique, il faut totiaka ba 1500. Hein. Ba 1500. Ba garçon d'honneur aussi. Bango mpe faut kopaye bango. Bon, pas de problème. Yo soki osala liste, sala liste, makambo nyonso tout na débloquer mama mbongo napesa parce que to finaliser makambo oyo. Eza kaka lelo monta boye ebakisami, lobi monta boye ebakisami. Olobi sac 10 000, nazopesa 10 000, gâteau 3 000, epesi 3 000, musique 1500. Mais so topesi mbongo monta wana, babakisi ba exagérer so te. Olobi 1500, 1500. Oui, chérie, oui, chérie. Na ba tenir ba fille d'honneur. C'est tout, hein, tosuki bongo. Service traiteur yo ozwaki bango déjà, topesi ba déjà, napesi bango avance bango. Si, si. Moi, topesi déjà. Eh, masanga, bato masanga, il faut oyeba, eh, ni ba yo otika masanga na salle. Makambo nyonso wana t'inquiète, non, Nazo ba, nabakisa susu, ndenge mpona plaisir, nabakisa ata 20 bouteilles ya champagne. Eh, chérie. Kasi tobakisa bouteille ya champagne. Tobakisa bouteille ya champagne. 20 bouteilles ya champagne. 20 bouteilles ya champagne. Eh. Esaka 30. Oh, mille, hein. Esaka 30. Mama ya TikTok ekoyinda. C'est bon. Ngai euh, lundi, pas na bino bazolinga mbongo ekota ebele te, bima ebele te. Nazobenda déjà par tata mwa 30 000. Eh, opesi nga omonaki nasala deya makambo à tout à l'heure. Naki nasala eloko. Zona eloko mwa omela wana. Mais olingi omela nini? Kaka nini omelaka banda kala obeni? Eh, chérie, omela whisky mpo yo ozalaka so omeli whisky nini? Non, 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 non. Non, non, chérie. Lelo namataka ngomba. Mais olingi mambo omata yango ntango ozomata ngomba wana. Un peu de whisky bébé. Te mais nga na souffraka. Mais nazosala eloko te navai na ndako un peu de whisky chérie. Bon, mon cœur, j'arrive. À tout à l'heure. Osali mpe fumba yango te fumba mpe ti lelo fumba yango eh, ekangami na plafond. Elakisanga nzela ya solo bobele yo la vie la vérité le chemin. Bengela oyo nini na Luanda bengela te bino bokamaka na bengela mpona makaya okenda Luanda ozolobaka ngai kenda Luanda. Ah oui? Non, songa mtuba na potri yo oyoka bobanda bobanda songa oyoka te nga nayebi te loba na ye. Vamos falar então. Fala em português. Essa aqui é cerveja, né? Não é essa aqui aqui. Não é cerveja? Vamos lá. Eu veux des briefs portugais. Non, de toujours fondé. Nabi, nabi miwa. Nati. Kaka weekend omemi nga toyaka déjà. Yoka, yo staff arieto, a exotique arieto, oyo ya Bernard Makoma. Yo oya mokona. Nayebi ya papa toyaka déjà. Kaka osepela nango te. Vrai place à kasi soko yo kutu mutu na kapela kapela bengela pona. Moi ce n'est pas pas gentil. Hein. Ye awa staff oso yo kuta ba ba Roger Kapela wana mfe nanga Roger Kapela ye aza na kaka te staff ezaka donc bo Bernard Makonga bavandi staff. Et bango ensemble bango basanga. Voilà, presque tous les jours. Na lapa ya place mona so na ya place. Ah, tolamu bakatika. Oh, oui. Ah, tolamu bakatika. Eh, exactement. Non, mutalamu après mutalamu mwana bakongo bengani mbangu mbangu non. Bongo te. Ah bon? Ah oui. Yango ye na juu ya mwana moko ayebaka esika na ndanga na biso. Non, ngana kuna place bato. Mais pas so boye te. Non, il doit ainsi. Et yango na ngai pale mopaya. Yala makafu. Bango tu bala mafu. Bala mafu ya pete pete. Bangola oui, eza bongo. Oh, bangola mwana fufu te. Oui. Eh, bango fufu na bango balia yango na fufu na fourchette. Fourchette. Eh, mais oyo fufu bala kusoma biloko ebele. Non, nayebi kolamba, mais fufu na biso soso lia na fourchette. Moi soko ya yo kola biloko mais osala ngati. Papa, suwa ngo tu bani ko suwa siko. Tabi ke mwasi na yo. Papa. Eh, bon, non, non, qui peut soutenir ça pour les olinga wana kosala elo mosunga molakisi moyebisanga soki ebele ata yo moko mon frère oza ami fo ozala na balimite ti olakisa yo biloko mosusu ebele biloko mosusu baseso ebele ebele ndenge ozomela mabe te eza oza ami kaka normal bozokotakota bavi ya bato mon frère oza obi nakotika mpe masango futa yango yo moko oyebi yango eza nasoso na masango okomprendre nga na futa mbongo mais naoso mon frère boni boyeko nakozongisa bien moni omelaka moko. Ah mon frère, abena olukoka masanga te abena yango so omelika kaneti moko. Yobi age nanga bana masanga à 6 ans. Nga masanga na omeli moso. Bana masanga age 6 ans. Yebisa mobali na ata mama mosa alango akoka bien te. Papa, trop mpona tobetaki na yo wana koko tozobeta wana mon frère. Mama la wana mama eza la wana eza oyebi yango te. Mais toi, trois personnes, ngati, oza ngai yo na Fulgence Basilwa, yo na ngai na Fulgence, toi trois personnes, mon frère. Te, mais biso tokendaka kaka boye, biso teza ambiance yo mpe susu, oza mpe mwasi, eza monoko mpe oke. Yo jamais kokota na biso. Nabi yoka nabi boye. Ninga moso balo ba papa. Também se comporta, eu falo. Qual comportamento? Eu vou parar de falar porque. Qual comportamento? Você me gosta que eu falo, não. Masolo wana ya lar wana ekoti te, soki ekoti osala aussi ebika nde ezalaka. Ouais, tout ça, parce que moni nana cope moko boye na Nickel d'or de Switzerland. Nickel d'or de Switzerland. Fala appeler ba montre moko qui soka temps kitoko. Eza ba komani lo ya. Bon ke kan ni Assurance na koyemba Yesu azali lisungi na ngai, lisungi oyo ezangaka te. Jusqu'à présent ozopesa na suite te, bientôt tozokende na civile na biso na commune. Mais papa azoya te, nazomona papa te, moi tozosola te. Non, papa azali chéri. Papa azali banda na ya papa azali, mais ata jour moko te papa ye, ata jour moko te nasoli na papa telefone. Non, omona papa oya, t'inquiète. Mais oui. Je sais akoya, mais bientôt makambo ezopusana, bajour ezopusana, tozo arrive na jour na biso ya. Te, aoya, na obenga ye, na obenga oya. Oui, nayebi nabenga. L'autre fois oyebisingaki obengaki papa alobi azoya, mais nazeli. Ah, sikoyo nabenge na tie mo mosukusuku, aoya chéri, t'inquiète. Ah. Oui, chéri. Biso na Paris, papa na Paris kaka. Kasi non, mais téléphone, papa mpe asala makambo nini mosusu asalaka te, chéri, akoya. To mosusu ezala papa te na ya. Non, chéri, nayebisi te po yo motema na ngai nayebisi te. Ezala te, yebisanga te chéri, na comprendre, ok, nayebisa papa te. Non, chéri, nayebisa ye. Cette fois-ci naza confiance na confiance, oyebi ke nayebi olobaka, na respecta yango mpe nasalaka. Mais chéri. Oui, nasalaka yango. Mais c'est normal. Na yo nalingi ezali événement ya kitoko. Na Kinshasa tosalaki, mama azalaki, pourquoi papa azalaki te? Papa cette fois-ci azala, malgré bandeko nde bandeko nde bazala te, papa mpe azala. Chéri, ozala. C'est avec assurance nakoyemba Yesu azali lisungi na ngai, lisungi oyo ezangaka te na ntango ya pasi. Olobi na ngai, natie liboso na yo banzela mibale, kufa mpe bomoi, kasi olobi na ngai, mpona bomoi. Naye kososola ete yo nde ozali bomoi, nzela na yo eza nzela oyo ezopesa vie, nzela na yo eza nzela oyo assurance ya avenir. Tala yango. Oh Jésus. Tala, omoni yango. Eza te bobele nzela. Ok. Namoni oyi kokangaka mosika, oyi kokangaka mosika. Nakataki deya telefone yango. Okataki deja age papa. Te, namoni yango. Boni kokila. Moke moke, ndenge atongaka azala na ye oki. Nauti kaka kovote awa, bureau de vote awa mosuka awa. Ovote nani yango? Ah, ngai nauti kovote ka ngai na kotika Front national eleka te, ngai nalingi kovote Front populaire. Makambo mosusu babimisi yango na nzebe na yango. Te, ngai na kovote ka Front national ke biso baimmigré, biso baimmigré. Moni ngai nabundaka guerre ya 40 45, oza komona, soki totika mwana mwasi wana alekaka, okomona nyonso kobeba. Yango moni ngai na moto na nga nalingaka kosala retraite na ngai na poto te, nalingaka yango te. Yo ozaka na mbongo ebele. Omoni Afrique ya na makambo ebele, makambo yango. Mwana ngai, yo ozalaka na mbongo. Balinga Afrique ekufa, Europe na nsima na bango bayiba na nsima Afrique. Omona guerre eleka na Congo, Bacongolais. Osongaka motuka. Tobosani yango. Ya mwindu. Kaka yango, obosani yango. Boni na ndako? Bon, nayeba te papa, soki oyeba makambo mosusu, nayebi toyeba yango te. Alisi asali makambo ebele, asali te, natali yango na miso ya ndenge mosusu, nakoba na yango. Lisusu papa, makambo ya saleté lisusu? Nazala na Alisi esusu te, oyeba yango. Non papa, tika papa, tika papa, tika makambo. Alisi mwana na yo aza na babiloko ebele ya bandenge ya bosoto, tobengaka yango na monoko ya mboka na biso oyo fomana okenda mwasi aza na respect te na mobali, oyebi yango. Makambo nyonso babongisaka papa, nini yango libala oyo ya bino? Mwasi ayeba baleka ya mobali te. Mwasi aza na makambo mosusu, aza na yango, oloba na ye ya komisa yango ndenge mosusu. Omoni na Lagos bamakambo mosusu ayisi asali yango, soki nayesi yango, bandeko na nga basepela na yango. Mais yo ozaka mobali papa, zala kaka la courage ya kovandisaka mwasi. Papa, ndenge nabengi yo, makambo eza ebele. Na Alice tozala lisusu te, tokabani na ye, asala kindumba na ye. Na ndako wana ozalaka lisusu te? Nazalaka lisusu te, asala kindumba na ye, busalo te naza na yango. Azwa mibali na ye, azwi eloko na sebei na yango te, azwi kaleso na ngai nalata yango. Kaleso na yo, kaleso na yo papa. Nalata yango. Eh. Atia yango na tiketoko, alati yango, mobali mosusu alati yango. Papa tikaka papa. Kaleso na yo ka atika na a publier kaleso. Biloko natiki yango. Natiki kaleso oyeba yango. Donc olingi koloba ke non biloko na yo okeye ekeke asala yango. Namona asala asala snap azali na mobali mosusu namona ye na bilamba na yanga. Na kaleso na yo papa. Na benoir na nga namona yango. Ah! Nalobi eh soki nayebaki eloko mosusu mwasi ya congolaise nasepela na yango te. Tika ba congolaise papa. Tala nasepela na yango te. Yoka papa yoka yoka papa Emeka yoka papa. Obalaki ka mwana na mbongo papa. Eh, Mais komo yo mwasi abengani yo kamataka biloko kende na yango otiki ba public na TikTok papa. Abengani na nga bato bamona bato na immeuble babima bamindele bamona nabondeli abengani biloko na saki nalobi eh, Alice soki babandeli mokili bato mosusu bakoboya yo me ngai nakosenga Nzambe ozala kaka mwasi na yango oyebi ndenge nalinga Alice aza na mabe na ye eloko nasepelaka na yango mpo amonaka yo nzoto na ye nalinga yango nzoto na ye nalinga yango mais nalobaki na koloba lisusu te mbongo na balaki ya isi bolia yango. Bino bozalaka bato ya kisi makasi. Eh, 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 koloba teke papa mbongo na balaki bolia yango. Bino bozalaka bato ya kisi. Bolia yango. Bosala makambo nyonso bolingi yango. Miloko na bina yo nazala ibo. Te papa, yo compromettre nga te, nga nazaka papa bokilo na yo. Oza eloko olobi na nga. Tosala kaka ba promesse te. Yango nazoloba tala nga na bango papa. Yo tomesani na yo. Naloba mabe te, mais nalobi yango. Mwasi yo ozwi mbongo na yo opesi yango. Mokili emoni yango. Nzambe ya likolo amoni yango. Amonaki papa, amonaki. Mais soki azalaki ye ndenge ndenge wana, olingi koloba mwana mobali oyo azwi mwasi na yanga na ndenge bongo bongo. Mais nazwi ye na nzoto na ye napeseli yango mbongo. Mais Alice asali nga mabe. Papa tokobongisa. Papa tokobongisa papa. Opromete nga naza capable na yo. Ezaka bien te opromete ke papa bokilo napesi yango, nasali yango. Papa nakovandisa susu mwana oyo ya ngai nakende kotalaka ye tobongisa papa. Nalali na butu nalati Alice azosimba nga na kingo na bia Nzambe. Alice aza kokanga yo na kingo. Azokanga nga na kingo azosimba nga na nzoto. Papa Alice aza kokanga yo asimbaka na kingo papa. Azokanga nga na kingo. Awa na kingo papa. Nalobi yoko nini yango? Ok azolinga tosala makambo ya salite na bia. Azala yango te. Femme de nuit alingaka yango te. Toyebaki yango ndenge pasteur boso asambela yango. Azala ex partenaire. Mama oyoka yango. Mwana na yo azala ex partenaire. Eglise ya bosa basambela yango. Po okata ba cigane de zo ba ex partenaire okata yango. Awa oza kovanda wapi? Nazwi ndako na nga na Shingi Mazare kuna makelele ezala te. Papa, c'est que yo olingaki okende depuis kala papa. Comment mwasi abengani yo ozwika ndako? Omoni soki nalobi ke nalingaki Alice te papa, nakosi makambo na nga, nakosi motema. Okoki kozwaka ndako papa. Mais natiki asala mokili, napesi ye chance na ye asala yango, azala mibali na ye, makambo yango asala yango. Nakutaka biso olingi oloba ngo ozofandaka epai ya ndeko mais papa ozwi deja ka ndako. Donc obandi kokosa mwana nga depuis kala papa. Eh, nazwi ndako ya privé oki yango. Ya privé? Eh, yango wana apele efutama kuna mais abengani nga nasepeli na yango te. Naza ndako wana na pasi nalingi olandela yango te. Nalingi olandela yango te papa oki yango. Alongola bazemi toboti te. Depuis kala pe aza kobota te nayebi te. Papa, yo ozala na likambo te. Likambo te papa. Okende te naluka yo eloko ozala. Papa, papa ndeka papa. Koflate nga te nasekaka na yango te. Na mwana na yo tozala te. Abimela nga na butu, akanga nga na nzoto, na nzoto tosala makambo ya salite nasepelaka na yango te. Nasepelaka na yango te. Nasepela na yango te. Nasepela na yango te. Nasepela na yango te. Nasepela na yango te makambo aza na yango. Nakobana na yango. Mbongo ya sika ebima na basi. Soyo aza mokie. Ah, papa emeka papa. Eh, na ngai napesa yango. Motema na ngai eboyi nasepeli na yango te. Papa. Papa meka. Papa papa papa. Nasepeli na yango te. Pesa papa mbongo papa. Papa bokilo papa. Nafuta bino mbongo. Mwana yango na mboka na biso soki nasali yango babenga yango chiboge. Chiboge. Nabi zolo. Mbongo ezalaka basi na otamanya otofoke. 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 Moyiba papa. Moyiba papa kati ozwa mbongo na ngai napesa yo moyibi bakongole miyibi balingaka bango miyibi basala makambo ya salite miyibi eh, napesa yango te. Zo pampambo zo pampambo yo monika naye kokende mpa na yo papa kamata kamata naza kopesa nga mposa kopesa te zo pampambo wana c'est bien ndenge mwasi akimi yo. Eh, mbongo be nabimisi yango napesi yo jasi pembele ayebisaki ngai soki okutana basaka kongole miyibi. Jasi Pembele na na Congolais asola nga makambo ya bien. Jasi Pembele eh, alakisaka nga lingala malembe malembe soki olingi osina nga soki na duni ye abi ozina yoka yango Jasi Pembele yoka yango eh, oyiba papa makambo oyo bosalaka yango na bato bozusu nayeba makambo ya Congo. Yo Yesu, nzela oyo ekosaka te, se nzela na yo. Baye batalelaka yo, bayokisa masoni te, papa ya borphelin bana bitike. Oza na ba problème te. Namoni oyo ondimi oza na problème yaya. Leki na ngai pasi ya poto. Ah yaya, nini lisusu? Makambo ka ya kinal. Nalali te butu mobimba, ba voisin ba déranger biso butu mobimba. Yo nde moto appel na yo nde elamusi ngai, yango omoni ngai nalamuki. Leki na ngai likambo ya sika eza wana. Makambo ngai naomona epasi meki no kinal. Kinal azozangisa ngai kimia. Nayebi te soki koya na ngai na poto, nayebi te eza problème nini. Kinal azonyokola nga. Kinal alalaka na ndako te. Ya koexplike yo kutu eza te. Leki na ngai namiboma, namibwaka, namisala mabe, nasala ndenge nini? Naza kaka na bino na mboka oyo, soki botiki nga, nga na kokufa. Nakosempoisonne, na sempoisonne na nga obe na mibwaki na nga nakufa po trop c'est trop. Kinal lokola amema nga na poto, asalela nga salon, donc ekoma à chaque fois ye soko aye kaka mbongo. Dernièrement nauta kokutana na camarade ya Fabrice Sam. Tokutani na nzela kuta kamwe mère nga napesi ye rapport. Na ye su na supermarché nakutani na Fabrice, même rapport. Leki na kina nalinga kochanger te. Kina nazolinga kochanger te. Nosala ndenge nini? Apesaka bolingo ndenge nini? Nalingaki na ndenge nini anyokolanga boye mpo na nini? Olinga kochange te, olinga kopesa na respect te. Respect olinga kopesa na mwasi boye alinga kopesaka te. Nakosa te, nasuki, nasuki, kaka sika nasuki mpo na kila. Nalinga mobali ndenge nini? Oyebisaka kaka poto olinga mobali ndenge nini? Ya na nga kina nakomona nakosolola ne mpe nakolobele mabe yaya vanda kimia oleki na yo yaya nakokende likolo kina nga nakobunda na ye yaya tokobebana nakobeta ye yaya napekisaka yo makambo ya kinal oyo nayebisaka yo kinal aza aventurier yaya oyokaki nga te omoni sikoyo lelo okomi kaka kolela kolela yaya nayebisaka yo kime kinala koyeba nga yaya kinala okende likolo akoyeba nga yaya nyosoka mpo nalingi asala ndenge nini balingaka mobali ndenge nini nalingaki na ndenge nini onyokolaka boye na bolingo nyosoka mpo nalingi yo efafaire souffrir yaya topekisaki bolingo yango napekisaki yo bafami batelemaki bapekisaka yo yaya tika mpe kaka kina nango napesaki yo blaise ebele boboboyi kaka kina kina eloko nde ya malonga asaleli yo tala lelo azofaire souffrir ya nanga ya kina nakoyoka ngai nakoloba mpe boye te yo wana ozokokende kobundisa lisusu soki obundisa lisusu oyo balukela ngai ayo balukela ngai lisusu kala sikre ne fait pas ça ma chérie yaya nga kani na sikre nalingaka kinani wana te nayebisako de le début bapara bafanda baloba na yo oyokaka te kaka kinani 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 nayebana nanga te nabengi nanga papi buzela. ngai, mobali ya mbinga alingaki ngai, nzambe na ngai loli etindaki ngai na boya. So nayokelaki na ngai mama Jiska na ngai ya ngai na reine te nyonso ekomeli nga te, mobali bato obengaka badala ya ngai, natindelaka bambongo na olia soyebai na ngai te, nalingai na ngai te, napekisaka mobali ya boye ngai nakosufri boye te, leki na ngai nakosufri boye te, nakosufri boye te. Seigneur. Yaya, kolela te yaya, omoi ndenge obwaki mpe maneti obwaki yaya. Conseil tokopesa yo kaka, Blaise Elela abengaki yo, apesi yo conseil ya yo, oyoki te. Nga moko ka na sucre napesi yo conseil, oyoki te. Yaya, toloba susu ndenge nini, Toloba su nini yaya? Kosankete te, nga moko nayebi na kosolola na Kinal, nayebi nde toke na ye. Okende malembe, nayebi ke yo ozalaka shosho. Zwa Niklete Bokomba na Rita, okende na bango bino misato, oke yo moko te, boya na bango. Pardon, yaka na Rita Ngelela, ye azalaka kimia kimia, boya na bango meki na mpo nayebi ke yo ozalaka sho, ozalaka sho. Naza na bolingo na ye, naza na bolingo na nalingi na change. Yaya, kobanga te. Elise Daton abengaki ngai, apesaki nga conseil, napesa conseil yaya. Ngai ayokaka na ngai nyonso tu balobaka na ngai, mais balobi leki apesaka conseil, yaya mpe ayokaka. Yaya, atoko oyokanga si. Merci, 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 merci. Yaya na ngai, nabimisa ngo libanda. Merci beaucoup. Nakolanda nzela mosusu te, nakolanda kaka nzela na yo Yesu, nzela oyo ekosaka te. Aleluya. Mobali na ngai auti Afrique yeyo, donc banda ye mpe na komonani te, anda osenga mpe amona yo. Donc yeyo aye, Christian. Papa yeyo, olukaki omona papa, papa yeyo aye. Papa Christian. Alice, ozaka na soni te Alice. Donc yo obengisika nga awa liboso ka mama na yo ayebisaki ngai que non, tala libala ya mwana eleki. Moi, je te mets pas au courant de ça Alice. Je te mets pas au courant de ça Alice. Ozwika tata ya nganga oyo, nayebi te soki okamati ye ka wapi. Tata ye akamati yo wapi? Non papa, tozali tokutani na Kinshasa. Mais non papa, boye te papa. Okutami na moto, otunaki te est ce que azaka na baboti te? Nakutani na mama parce que tosalaki religieux, nayebi ke famille eza. Na accord ya nani? Laisse expliquer ngai papa, pesa accord. Non, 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 moi j'avais pas donné l'accord. Ozwaka mwana na ngai, okamataki kaka na religieux papa. Nakozala étonné papa, parce que napesa nyonso tu, napesa ya biloko ya papa. Papa, yo ozaka na mvula nini? Oyebi te lelo babalaka mwasi na religieux, babandaka kopesaka dot, apo okeka na leta. Te, napesaki, napesaka dot. Non, opesaka na nga pa mama. Mais non, otamoti papa. Balobi na ngai, balakisaki ngai papa, ndeko na moko azali atikala ye moko, akomemela biloko. Mais regarde, moi j'ai pas de la famille là-bas. Nga nabundaka guerre ya Falma 40 45, bandeko nyonso bazalaka te. Nga nazalaka na Poto depuis kala, ye ayebi. Omoni, telle mère telle fille papa. Papa, kombo quand même papa. Christian papa. Papa, papa Christian, eh? Papa, omoni ka mwana oyo, eh? Nga nabalisa ye ka na Poto na Ibo Nigérien. Ah bon? Oui papa, ye awuti na libala na mobali, abenga na mobali, mobali wana moni ya boye papa. Jusqu'à présent nazo comprendre rien papa, parce que ngai na Kinshasa nano souffrir te, nano travailler place ya bien mpe nazalaki, ayebi na investi mbongo na ngai ebele na makambo oyo. Na makambo nini? Na makambo ya libala mpe ntina yawa nazalaki na lopango na nga en étage na Kinshasa. Papa, est-ce que nateki yango mpo na investi na makambo, tozokende na procédure ya makambo ya civil. Papa, papa olobi Christian. Christian. Papa Christian, papa, est-ce que ye alobaki na yo ke papa na ye azali te? Ayesanga papa azali. Nde nabengisa ye. Mama, tosololi na mama, oui. Mama, papa, ndenge mwana azali, ndenge mama azali. Papa. Natikaki ka nakamata mwana na nga namemaki na poto parce que buzoba ya mama na ye mundumba natika mama na ye nakamata mwana na nga namema na poto papa. Ah, na nga nabalisa mwana oyo ya ngai na papa. Par là papa oyo azalaki marié. Azalaki na mobali na ndako. Papa azalaki na mobali ka Ibo Nigérien. Mais naboya ye déjà papa. Oboye ka. Naboye kala. Ozaka na soni te soki oboye ye okamati tata ya ngai pourquoi? Papa nga namela masanga ya mwana mobali wana masanga na yo papa nga nayebi yango te. Papa makambo na bino oyo bosali pesi nyonso tu na papa nyonso tu dot na nga nyonso na futa. Non papa makambo yo osali na ye papa nga nayebi yango te. Papa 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 tozala na bato. Non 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 nazo expliquer yo na ndenge réalité likambo ezali. Papa nga aza mwa moke te nga natangi. Nayebi makambo ndenge emarchaka. Ntango aye na mama mama ayebisi nga na bino ye azalaki awa nga tosololi nde tokutanaki nayebi batindeli nga farti batindeli nga lettre batindeli nga lettre kote ba papa basengi papa 500 papa makambo na bino moi je suis pas là-bas ngai etali ngai te kamata ye soki okamata ye ya pamba naluka naluka. Mais bon papa okei. Nayoka kozonga nayoka kosuka kili eza kosala wana. Non. Bon ok bon. Yo bokeno. Mais chéri ok. Yo bokei. Chéri, mon cœur. Mobikisi oyo asekola ngai liboso ya banguna na nga. Ah, te nakuti desordre banda ntongo nabimaki desordre boye ntango nalobako te bino basapato bonyokola mibali bo c'est pas moi banda ntongo nabimaki esika nawuti yango oyebi makambo nakenda kosala makambo ekomi ndenge kuna oyebi te yango sikoyo ata biza mpo bopesa ngai te mpo obongisa ndako me ndako no moko naye naye stressé nakuti susu boye bososolelaki na bato. Mais nalobi lobi na butu nde tosise ko nde tosise ko bilangi kama etikala na mesa. Ah non non non. Neti bo oyo eti keno na amela. Na amela. Na amela. Ah siko mela mo tiki. Au moins ntango nalobaki ekomi ka bino basa poto bazala kaka bon. C'est pas bon. Chérie, ya mana mobali na tendresse mpe ezalaka ma mwana toboyi te. Ah toboyi te tendresse mpe ezalaka. Mpe ezalaka kaka. Mais c'est pas bon quand même faut comprendre ngai. Lamuka tongo, sala, lamba, prepare biloko ya mobali, yo mofo bimo kende kayu. Ah. Omoni zela, omoni omoni mama oloba na. Eh, ebi mama nantu kutana. Papa bino kutana. Kote na tiki na ndako te na kutu. Makele kono lati chaussure obimaki. Non, na bimaki na oh. Nazaki nazaki mona pointe. Boyebisa nga te koke na. Te mais na ine musika te dono sola na Christian Peti. Oyebi mama Christian Peti ayebisi ngai. Ah. Tozoba te poto ezokende wapi ko? Ekende wapi to kaka. Nayebisi yo. Vanda ko chérie. Je suis fatiguée. Je te jure moi. Boye boye bando bimaki donc ozomonaka yango. Nazoki sikoyo oyebi makambo ya kenda osala. Outi wapi? Outi wapi? Oyebi esika na uti. Outi wapi? Yo amona ba na lega ba frère na nga Makenzi. Eh, Jaja. Ah bon? Moi, nayebi bango, nayebi ki mobali natikela ye eloko te funa nasala quelque chose alia. Ah. Ozwi nga eloko wana pa kota te. Nazwi. Ozwi? Nazwi. Ah. Oyebi ke nayebisi ngai c'est grave. Mama Lise Batatu. Niva zonyokola Christian Peti mais laisse tomber. Pardon, c'est ça? Ah! Mais nga bi mais oyo eza le contraire moi oyebisi ngai. Oyo obeteli ngai lisolo mais oyo nga sikoyo ya Christian Peti. Oui, mon frère Christian Peti. Nayebisi yo mwasi na Lise, mama nosala ye mais dégâts. Azonyokola mobali boye. Ah bon? Asala, moni kaka, donc moni kaka biso neti biso kuna asalaka kite, tout comme yo mpe kosala ménage, nga mpe nakosala. Mais kuna na biso Alice asala eloko te. Soki mpe nakopana te, eloko nini esalaka bango chéri? Nayebi te. Donc catastrophe na ndako, azosala boye, azo maltraiter na niveau moko jamais vu. Efe mobali asala me mwasi moto asala. Oh, nayebi te mpo kaka na ndenge soki nayeba te soki nde abengisaka Christian, soki mpe Christian acontribuaka mbongo, donc azo maltraite Christian Peti na divorce. Non, chérie, tolaya na confiance. Yo azwa ata mbongo mbongo nabimisa mpo nabengisa, nayebi nayebi na importance na yo. Bon, sikoyo ekomi na niveau konyokola boye, kosesaka ba misala, komaltraite, kofinga ye, ata mopela soki eloko kofinga ye. Non, chérie, tolikamba kofinga te. Azofinga mobali te, nayebi te. Mais nazoyebi so momokrisi ayebisi ngai azofinga ye, nayebisi yo. Est ce que chérie, na kati yo te, bebe na nga, est ce que yo osungaka ta? Nga nasungaka te. Oui, c'est ça, eza la vie, eza makambo oyo tokuti na poto. Mais eloko nga nayebisa yo, tout le temps tokolata yango te, mais eza na ntango oyo oyebiki te. Bebe na nga aza na difficulté, bongo fo nasala bo, fo akuta boye, mais eza likambo ya koteka, eza kofaire souffrir mobali. Sikoyo mibali eloko nanga olobela yango te, mpo nayebi ke yo osala yango te. Eza mibali mingi mpe basala yango. Oyo yanga nalobakaki akita, oyo yanga yo nde Nzambe akitisa yo. Oyebi eloko wana, nga mongo mosusu akenda ba Christian Peti, namona réaction ya Alice Batatu, mais obika masa baza mambo, aza mambo kobomba makambo, comprendre? Namona scène moko eleka, namona yango bizarre, mais masa abombaki, comprendre? Oyo aza vie na nga, mais tellement tozaka, tobika tokoma lokola bacamarade, baza vie na nga. En tout cas esalenga mpasi, namekaki kotuna nanga non, eza nango eloko moko te, eza nango toza so bien, eza kaka ke compréhension moko esalamaki wana. Mais il paraît lelo mpena asavoue, lelo ayebisi nga bavérité, nayebisi yo moye azwa torture moko osakana te. Yo nakopoti, namoni Christian Peti, namoni ye teinture ebebi, namoni mwa ndenge azalaka mpenza te kua, namoni adire no moke. Il paraît mwasi azosala boye Alisi Batatu wana. Toloba nini? Mwasi apembe mpo na nimi na ngai te, yo koza pembe, mosala nga bongo te, bosu toloba nini? C'est avec assurance nakoyemba, Yesu azali lisungi na ngai. Nde nayebisaki oyo azali Julia, leki ya moninga na nga Bivi Vangasele. Ah, na Angola. Bivi, non, Bivi Vangasele aza na Congo. Ok. Leki ya Bivi Vangasele. D'accord. Soko ye aza na ferme na bangulu na Congo, alongola bino ba chômage na Congo wana. Alors yango moni que non, mikolo oyo dans un certain temps, donc akozala na biso awa, bavalise ozomona wana, donc Ok. Bienvenue, ma petite sœur. Ok, merci. Bon voyage, ma petite sœur. Oui, eleki bien. Eleki bien. En tout cas, Yango ya Angola, mboka ya portugais. Vraiment portugais. Donc, olakisa nga ngo. Bakuna sandula, baliaka matabela. Donc, okuta nga pied levé, donc okende. Ye azokende, ye aza na salon. Salon de coiffure. Munene awa nini. Toke tokotisa biloko kasi na biso chambre ezala à l'aise. Oyo eza ndako na yo. Pa yaya na yo ya mobali. Donc, problème eza. Oye pe na bienvenue vangase, donc bani, donc na biso moins te. Benda benda wana. Nani? Esika no yango oyo. Merci. Nga naza na nga moto ya kokita. Tiens na sama droite, hein. Ok. Bon ça à droite wana, ba drap. Ok. Nzela oyo ekosaka te, aleluya. Nzela mosusu te. Mais naexplike yo depuis naya likambo tokende commune lelo lobi, lelo lobi, tozela papa, papa tosi tokutani na ye, tokende commune quand parce que nakoma fatigué, banda naya nabimaka te, je suis toujours na ndako, nasalaka activité moko te. Yoyebi ke na dépense trop mpona makambo oyo, na dépense nyonso, fortune nyonso nazalaki nango, nautaki nango Congo. Oyebi ke ngai nakovanda so à l'aise te. Bon, totekeli lopango na Congo kuna, nyonso tu ekoti na makambo ya libala, nazoyeba te. Explique clairement soki tokende tosala yango nde nini, nazala mpe na mwa notion moko, nayeba mpe tozosala nini. Jusqu'à présent nazoyeba te. O commune ezwaka ta commune esalaka boko, mais nyonso tu nasali, nafuti bamani, napesi bambongo, opesa kombe, pesa 5000, bapesa moto avocat wana, napesi 5000, pesa 10 000, apesa boye. Oyebiki non, oyebiki nakomi nango olemba. Franchement nakopema esu te. Donc nga nakovanda biso na mbetu boye na situation oyo. Chérie, nde tovandi boye na kati, nde tovandi biso boye vraiment, nde tovandi boye solo na biso tovandi biso na mbetu obeta masolo ya solo, okomi ka lisolo ka yango, ka lisolo ka yango, ka lisolo ka yango. C'est simple, oyebisa mobali na nga tel jour. Oh, oyebi mpe bien. Non mais yo kasi ka ndenge oyekako makambo wana soki ezaka facile bon ka makambo mbala moko tukulu tukulu chikicha chikicha chacha. Non, okenda makambo lemba lembe. Hein? Ah. Makambo malembe so nazali na mbongo te. So mwe mwe toke pa ndeko wana na Suisse kasi boke kuna so libala nini osala mase nini. Te mais parce que nga komo lemba chérie. Hein? Ube kende Belgique kuna pa ndeko no kuna oke kuna soki ndeni nga so libala ekusa moyake epai ete mais nga naza so à l'aise te chérie. Oh. Mais non attends. Ekomi ya boye nazo comprendre. Mais ebo ekomi ya boye, ekomi ya boye ndeni. Oh, Hein, chérie ata yo te nga pe nakomo lemba. Po ekomi kaka tokofanda su calme te so tovandi nga na makambo natuni yo question na bi tokeokomo olembisa nga pe te ata yo ekomo olembisa nga. Maleme maleme makambo nyonso ekenda yo olingi oyekama moko burugurugurunono déjà osali ba inani na bia chérie bongo inani eza ebele, inani eza ebele te, tosali déjà religieuse, ozala patient, oza ozowelela nini, ozowelela eloko nini mpo na mokanda oyo nayebi ke nyonso eza mpona makambo ya mokanda, mais zela, azala calme, inani eza ebele te. Religieux si tosali déjà, hein? Bien déjà ngo tosali déjà religieux, oyo ozaka motema moto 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 ya nini yango? Ezala posé so toza ensemble te wana nde motu, mais tozanga na ensemble. Ah, donc sikoyo oza na posa sikoyo ozanga mokanda, aloba nanga vérité, donc yo so totali na bien, donc olingai nga mpona makambo mokanda. Oyebi vi na ndombe nene Kinshasa, nalinga mpona mokanda te, yo badepase nasali mpo na yo ezali mpona mokanda te. Wana eza problème te, mobali nyonso asalaka dépense mpona mwasi, eza normal. Okende nakomozanga bambongo, nakomozanga makambo mosusu na poche, bafai nyonso nazangi Kinshasa lelo eza su te. Te mais il faut sala tout ezala ti po bolingo epesa mbongo. Navandi awa. Il faut sala tout vraiment, sala vraiment nécessaire. Tokende nasala, tosala, nazwa. Mais ah, po wana sala na mokanda moto eselo te en attendant. Ben oui, sala na mokanda moto chéri, nga na bavie na nga ebelebele na bakamara na nga ebelebele banini nakosanga mokanda. Makambo nini explike nga wana? Osali na mokanda mobali. Makambo nini explike nga? Vie na nga azali dikembe asi nazwi mokanda nini napesi osali. Oh, pourquoi pas mokanda biso tokei biso bale na mairie, nazwa mokanda. Mais okozwa na ozala calme neti mutu neti oza presse makambo ozwa mokanda nga mpe nakoma omona osu clair te neti so ozwi mokanda ngo non oya osala nga ekenda ma Blandine te nga mpe makambo okomnanga olemba letu lekoso nga mpe nakoma olemba na makambo omoni nga mpe na ndenge mabe te te nga nde esi nalembi tala nga so nako ekoma matanga deja naki oluka na mwa bière na namela, j'en ai marre. Oh, poto, ah, Nzambe na poto, vraiment Nzambe. Poto nzambe boye. Ah. Mobikisi oyo asekola ngai liboso ya banguna na nga, alongola nga na maboko ya bayini banga. Nakanisa ko biso tofandi boye, nakanisa ko lokola pauvre abeti masiki. Ye nani bapereki oyo? Nani nani bapereki abeti masiki pauvre? Ezopesa milonga na yo porte eza deja bloqué. Assurance malembe lokolo nazwi crampe kelema malembe. Assurance nalobi eza blende tembe kaka. Non, eza kokangama, eza eza porte blende. Akatomela na biso yo mpo mona mobwate mpona bakimpi koyemata mvemve mata okoti portugais, fongola masanza ya lingala. Não consegui abrir. Pode abrir para mim. Yo so obebi ovole na Portugal, oloya azo na France. Yo sikoyo mwaka lolo obima na mama nozala nini? Tobeta masolo ya biso yo mpe susu yaza te ozobeta masolo ebwa. Ngai na ngai na tosama mosusu. Kokanga bona ne te. Ezala bomona bona ne. Sala pesa so burra ok. So burra na bazoba te. Mino hein. Sala me so burra ne. Quel burra? Compostura. Nayebisa ko portugais na yo oyebi portugais c'est bon mais ato na France. Kasi koloba yango. Nakoloba yango mais. Emo toloba yango mpo banso bayokaka te. Nalongola kindoki zela nalongola kindoki. Oyo babenga yango kolongola kindoki te. Malembe oza. Oyo yo nde matisa bakinzenze ngoma. Namona lokola lokola komi na bato moshi. Te bolingo. Moto asala bolingo eh. Bengisanga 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 na ye. Akeli misoni. Akeli misoni. Pablo akofi moko suka na balcon vraiment makambo oyo. Naye babe obina otaki na. Eh mame. Akeli misoni. Yanga niama. Tala niama. Tala niama. Vraiment nayebi te bandoto na olota kua. Bonjour. Non, malembe malembe. Longola mpena nyonso mbala moko longola. Ma Bible dit, tu es le chemin, tu es la vie, tu es la vérité. Nani oyo alanda yo abunga nzela azali te. Yango ngai nalobi, nakolanda nzela mosusu te, nakolanda kaka nzela na yo Yesu. Nzela oyo ekosaka te. Aleluya. Nzela mosusu te nakolanda, bobele se nzela na yo. Nani alakisanga nzela ya solo, bobele yo. La vie, la vérité.